Alléluia, tout en notre Dieu, adorons-le d'un cœur joyeux, son amour pour nous est infini. Chantons à Dieu un chant à nouveau, Alléluia, tout en notre Dieu, adorons-le.
Thank you.
Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Tobondo. Na kumbwa tata mwana pe tata molimo santo. Nzambe na biso topesi yo merci. Yo bakele biso poso mobimba nde omemi biso na mokola lelo na ngomba na yo toya tokumisa yo. Yo yo ki mabondeli na biso papa, oyo ki kolela na biso, oyo ki bolimbisi na biso. Elike na biso ete oyo ya bolimbisi nyonso tosengi yo kolimbisa biso. Soko yo limbisi biso te libondeli na biso yango ekozala makelele na matoi na yo. Nzambe na biso topesi yo merci pamba te yo nde tomemi biso ne siko toya kokumisa yo. Toya koyoka mai oya yo pe tolakisa yo mai oyo ezali kosala biso pasi. Pe opesi biso rekomandasyon lobi ete mokolo yango tomata maboko pamba te. Omoni maboko etia na sani pe oyo ezangi kotia papa. Ba resource nyonso mosolo ewuti tike tokopambola yango. Mbala ya sima tozwa lisusu ya koleka. Totia loboko na sani pamba te yango nde ezali kosala misala na yo. Kati na mabondeli na biso papa oyo ki ba difficulté financière oyo ezali kotungisa bana na yo nyonso bazali na esika oyo. To profite na moment oyo nzambe na biso kosenga polikolo na se ezali ya yo. Yo ezali le grand banquier. Fongolela biso banzela nyonso papa. Pesa biso ezangi. To misali sa, to sala misalo zali kopesa biso, pe to sala sa bandeko na biso. Ba difficulté financière a sole zali kotungisa bana na yo mingi. Biso to zala nzambe mosusu te, to kolelela ka obele yo, papa simo kimba onkiangani. Na tina wana to bele liyo nzambe na biso, tike to kobongisa na biso na situation oyo. Papa na mama batambuli, ya solo pesa bango makasi mbala ya sima, batambula lisusu pambola bango. Musala na yo zali mingi, basali bazali muke. Nga pe nazali kosala yango nzambe na ngai ya solo biso nyonso tika tokopambola biso mbala ya sima tozwa lisusu makasi ya kosala musala oyo. Nzambe na biso nini toloba nini tosenga oyo ozangi koyeba. Obele assistance spirituelle na yo tosengi ekozala na biso nesika oyo ebandeli kino suka na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Santo to komi na tango oyo to koyokaka liloba ya tata Nzambe na yango wana na baye oyo bayaki reta to tangaki na mokanda ya banzembo Psaume 101-5 nde mokanda na biso ya mibale ezalaki na Exode 21-17 mokanda ya mibeko 21-17 nde sikoyo tokokende kotanga na mokanda na biso ya Matthieu. Tokotanga na mokanda ya Matthieu chapitre 3 nde tokozwa kaka verset moko 13. Matthieu chapitre 3 verset 13. Etangeli ezali boye na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Mosantu. Alors Jésus vient de la Galilée au Jordan. Il arriva auprès des gens pour être baptisé par lui. Nakombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Mosantu. Amen. Tobondela. Nakombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Mosantu. Papa Simo Kimbangu Kiangani Nzambe Katina Bato. Papa na remercie au pambate yo zali malamu. Ozali bolingo. Olakisi biso bolingo na yo banda butu mobimba obatelaki biso kino na tongo ya sika. Totikaki bandako na biso, totie makolo na biso na esika oyo. Tozali reconnaissant na mokolo ya dimanche yango toye kotia makolo na biso na esika oyo. Ngonga oyo, tokomi na ngonga oyo ya koyoka liloba na yo papa Simo Kimba Mukiangani. Nasengi epai na yo okwana kolata ngai, mai oyo kotia kati na ngai. Ete ya ngai pe ete ya bandeko na ngai. Mabe nyonso na kosalaka pamba te nazali kaka mwasi ya masumu limbisa mpo nazala petwa pe o itilize ngai comme instrument.
Na yango tosengi kimia tous les quatre coins ya salle oyo. Tosengi oya yo nzambe ezwa isika, me oya yote nzambe tindika musika. Na kombo ya tata ya mwana pe tata mulio musanto. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata mulio musanto. To utaki kotanga na mokanda na biso ya pisom 101 tina 5. Mokanda oyo bazali kolobela biso na tina ya banzembo. Ezali banzembo oyo bandeko na biso bana ya Israel babandaki koyemba yango tango bazalaka na bowumbu na Egypte. Nde bango babandaki koyemba yango kino kobima na bango bakumisaki tata Nzambe. Lelo biso tomoni ete etangameli biso ezali mokanda oyo ezali banzembo oyo yembamaki na batu lokola biso. Batu bazalaki ebele oyo bayembaki banzembo oyo. Me tomoni ete na kati na bolingo tope mpo na babongisa lolenge nini bakoki kosalela banzembo na bango bapesaki yango na koko na biso David nde ye bata, ye nde ayembaka ebele yango wana basangisi nyonso nde babengi yango pisom de David. Banzembo oyo tokotangaka yango lokola makomi me na tango wana ezalaka pe na melodi na yango me lokola na tango wana ezalaka neti na moma oyo tozali te yango tokoyebaka bamelodi na yango te me ezali banzembo oyo eyembamaki mpe mpona kokumisa mpe kosanjola tata Nzambe. Lelo ngai na yo bakimbangiste toyebi ete biso mpe Nzambe apesi biso likabo wana ya kozwaka banzembo mpona kokumisa ye mpe mpona kosanjola ye. Moto moko te akokompozaka nzembo kati na lingomba oyo. Nyonso epesamelaka na baye oyo bazali na bilembo ya kozwa banzembo nde tokomonaka bakozwaka nzembo nde tokoyembaka yango na bakorale. Lelo tozwi pisom moko kati na 150 pisom oyo ya David ezali pisom ya reconnaissance. Yango wana biso lelo totie makolo na biso na esika oyo mpo toza reconnaissant epai ya Nzambe. Kuna balobi na biso nini? Na première partie balobi na biso ete biso bato ya mokili tokumisaka tata Nzambe. Tobetelaka Nzambe maboko na esika oyo tokoyaka kokumisa ye. Ngai na yo tovandi na esika oyo tomemami na esika oyo. Toyebi lolenge nini tokokumiselaka tata Nzambe. Na yango wana soki okoti na esika na kati na elo na etonga na ye esengeli tozalaka na esengo mingi. Pamba te Nzambe akoliaka esengo. Balobi na biso tobonzela ye kilt oyo ya malamu, kilt oyo ya kimia, pe mitema na biso ezala na petwa. Na yango wana biso nyonso tango tomoni ete bandeko na biso basili koyemba, basili kokumisa tata Nzambe. Bayembeli ye banzembo ya ndenge na ndenge. Tomoni ete bandeko na biso kuna na faki, bango bayembaki ete tozala Nzambe azoyebisa biso na kati ya nzembo oyo bandeko na biso ya faki bayembi ete topesa ye confiance. Nzambe alobi ete bopesa ngai confiance. Tomoni ete jeteki ye alobi ete toyembela Nzambe banzembo ya esengo tokumisa Nzambe. Pe alelaki esusu epai ya Nzambe ete ete Nzambe donc ayekofukama liboso ya tata Nzambe nde jeteki tomoni elelaki bongo. Koreki elobi ete bundela ngai Nzambe na ngai, bundela ngai na bitumba oyo nyonso nazali yango. Pe deuxième nzembo na ye na koreki alobaki ete azali reconnaissant epai ya Nzambe. Donc kimbangu ye mutu atomboli yo, ye mutu akomisi yo mutu na mokolo na lelo oyo tozalaka biloko ya pamba oyo tozalaka pa meme na valeur tozalaki kochangeme na sikre be pe na mungwa. Me lelo ye andimi atika likolo akita na se mpona ngai na yo moyindo mpona arecupere pate moko oyo ebungaki ezali ngai na yo. Na yango wana koreki alobi ete Nzambe abundela ye. Kuna bandeko na biso ya ba dirijan balobi ete Yesu asukola bango. Donc Nzambe asukola biso. Pamba te tozali kaka bato. Totondi na masumu ya ndenge na ndenge. Totondi na mabe ya ndenge na ndenge. Nzambe asukola biso. Pe dirije leli esusu ete Nzambe kino tango nini pasi oyo ekolongwa. Na yango wana ngai na yo toyebi ete tango pasi ezali kati na mokili. Ezali na tina ya kozanga kotosa. Ezali na tina ya komilukela kotambwisa biso moko. Na yango wana tolelaka epai ya Nzambe ete Nzambe apesaka biso kimia tango nyonso. Tomoni ete na jejeki kuna balelaki ete aleluya tokumisa Nzambe na biso. Pe alobaki ete Nzambe alobi ete
Donc kosepela na Nzambe na maemanso oyo Nzambe akopesaka biso. Bandeko na biso pe ya fliki ba yeko sukisa ete mosala oyo ezali mosala ya pasi. Soki tosangisi makambo oyo nyonso tokomona ete Nzambe alobaka d'une manière et d'autre. Donc manzembo nyonso oyo yembami na mokona lelo oyo esangisi pisomi na biso oyo. Soki tolandi likambo moko moko na kati ya pisomi oyo ezali banzembo oyo toyembi na mokona lelo. Na yango wana na suka Nzambe alobi ete. Donc balobi na biso ete Nzambe azali moninga malamu. Nzambe azali fidèle na makambo na ye oyo akolobaka. Tata na mama. Moninga malamu ezali Nzambe. Oyo akoki ko décevoir yo ata mokolo moko te ezali Nzambe. Biso to se confier ata moko okomona ye tozali ko se confier mingi na moninga moko bozali na ye pene. Mais abalobi na biso ete moninga malamu ezali Nzambe. Moto ya mokili akoki ko décevoir yo. Bokoki kozala ba 1000 lelo na 2020. Mais okomona ete na 2021 bozali susu ba mite. Pe yo zwaki ba secret na yo nyonso oyebisa kiye. Okomi na vie ya keba keba. Ako bimisa yango mukolo nini. Ako loba yango mukolo nini. Men Nzambe soki yo ye ofuka mi liboso na ye. O leli epai na ye. O lobi na nyonso oyo sale epai ya Nzambe. Nzambe azali fidel. Ako bimisa ka yango te. Tomitala moninga nini ozali kotambola na ye. Moninga wana oyebie banda 2020. Ou bien, oye biye banda 2000 ans, oye biye banda 1900, ba 50, ba 60. Moninga wana, bozala kanaye na kati ya eglise. Bopesa na kaka mbote bole kanaka. Me lelo tokomi na 2020, moto wana approche yo vraiment akoti na kati ya vina yo. Totu na nakama solo nino, zali ko solo wana moninga wana. Kosepela kaka tepo mutu oye approche yo, alobia komi ya mina yo. Yonde o sepeli na yango salaka examen de conscience mutu oyo bananga na vanda kana eboye nini échanger masolo nini ayela kangai azalaka na mama entel azalaka na tata entel ba pire mais lelo batala na kalisusu te lelo aponi ngai ayeli nini pene na ngai tozalaka ba aveugle te tozalaka vraiment ba égoïste na tina ya kondima na biso. Pamba te soki ozali kotika moto nyonso akota na vie na yo, azo manipule yo, ezali malamu te na vie ya mondimi. Zala mayele, tala moninga oza na ye. Nini abemeli yo banda boyebani pendant 6 mois, 5 mois, 1 année. Amemeli yo nini na vie na yo. Moto mosusu akomona ona elembo. Akoya ko approche yo pona kaka abomba akitisa elembo na yo. Akoya ko approche yo pona kaka azwa oya motuya ezali kati na yo. Okomona na 1999 ozalaki moto ya misala makasi. Eloko nyonso bakosenga na lingomba yo kopesaka. Tintani tozali kosala yo ozali kopesa. 10% o basengaka pona Nzambe na tina ya salaire na yo opesaka. Me banda okoti na 2020 o approche ba groupe moko ozomona ete groupe oyo ezali komemanga na kokwea me yo lobi ete na kangami na bango kaka po soki na longo eza pasi moninga malamu eza papa Simon Kimbangu kiangani moninga malamu ezali nkolo Yesu moninga malamu ezali Nzambe tata ngai na yo toyeba ete tozali kaka na intérêt moko toutaki na esika ya pasi. Moninga wana même si ba ebisi oke ah obengi na telephone nga nazana corona na ndimite nga ki approcher yo na ninga ki na ndimite nga ka koloba kinga na jo ko bikisa mama magi anga ka loba benga ka kranken vague e ya pa na yo po abangi me Nzambe tango tozali ko fuka maliboso na ye ye asali wana zali ko kima bisote moninga malamu ezali papa Simon Kimbangu kiangani na yango wana tala moto zali na ye pene pene. Mitala ndingo ozalaki na 2019 tope na debi ya 2020 ozalaki ndenge nini envers Nzambe na yo sikoyo mutu oyo approche yo okomi ndenge nini ba groupe oyo okomi okoti na yango ezali ndenge nini intérêt na bango ezali nini ya koboma tope ya kobongisa ngai na yo tozala ekenge tokomi na moment oyo mutu na mutu ami welela kondima na ye. Temps est commis très mauvais. Ngaina yo tomi batela. Nde toleki na mokanda na biso ya Exode 21 à 17. Kuna na mokanda na biso tomoni ete ezali mokanda ya mibeko.
Mibeko oyo tokotanga katango nyonso na mokanda ya Exode bakolobelaka biso histoire ya bana Israel lolenge nini bazalaki balongaki balongaki te nyonso ezali na kati lelo tokotangaka mokanda oyo ya bana Israel bakoyebisaka biso bakotaka na bowumbu 70 personnes na mboka ya Egypte mais kobima na bango babima plus de 600 000 personnes bazalaki bato lokola biso Nzambe atambusaki bango asalelaki bango nyonso. Pona bakota na mboka elaka bakota kite pona kozanga kotosa. Bazalaki milayi minene kitoko lokola biso ndenge tofandi awa. Metango kande Nzambe yaki ebomaki bango nyonso. Esilisaki bango nyonso. Toyebete Yosua na Caleb kaka nde balongaki na likambo oyo na bana ya mike mike bazalaki na nzela. Ngai nayo papa Simo Kimbangu kyangani ayekati na biso. Ne apesi biso pe kaka mibeko oyo apesaki na bana Israel. Tozali kotanga kotangisa na mamibeko bisika nyoso. Esika nyoso ezali ya mariage, ezali ya ebembe, ezali bisika nyoso tokutana ngana o kimbangiste bakotangela kabiso mibeko. Ezali pona kozongisa kabiso na nzela, pona tolonga. Na mokanda oyo ya mibeko toyebi ete mobeko yango nde ezali mondimi. Mondimi sans mibeko azali mondimi te. Donc esengeli ngai na yo toyeba kotosa mibeko. Mondimi oyo kotosa ka mibeko te abengami mondimi te. Même si oyaka chaque dimanche na église, même si ozanga kate na ba répétition, même si soki yozo yemba ete oleki batunosu na ba voix, yeba ete sans mibeko obengami mondimi te ozali kaka mopakano. Ngai na yo tozali na intérêt moko ya kotosa mibeko oyo. Pamba te toko sambi sama kaka na di komandema. Nzambe oyo apesa ki mibeko yepe mutako sambi sabiso. Nzela mosusu ezalite nga inayo. Oko kipe kolobate apre vina biso oyo tozali awa. Tango toko kufaka nde kuna bako tange la kabiso mibeko. Oko lobate ete nga ina salaki angote. Oko zanate ako diskite te. Pamba te nyonso kotala yango lokola filme. Oyo bakoselinga makambo ekozala te. Bato oyo bajijaki malamu te balongolinga la lingomba ekozala te. Nyonso ye moko Nzambe akosala yango. Na yango wana toza na intere ya kotosa mibeko. Tosa mibeko esika nyonso yo ozwami. Nzambe oyo akomona kameme eloko ya molili. Libanga oyo ya molili ezali na kati ya molili Nzambe akomona ka. Maye nyonso oyo biso tozali kosala na mokili oyo Nzambe azali komona. Na yango wana basengi na biso tozala vraiment mayele na etamboli na biso. Nde tobeti sete na 5e commandement na verset 12. Kuna balobi na biso ete tosa baboti na yo pona oumela na mokili oyo Nzambe apesi na biso. Batata na bamama ndenge na uti koloba ete Nzambe mutasala ki mibeko. Toko kende nde tina bana na biso exemple. Mwana wana na kati na ndaku azali impoli. Impoli vraiment. Papa soki a lobby à répondre. Maman lobby à répondre. Moi na wana akozalaka jamais na bénédiction même si akoli akozana bénédiction te. Pamba te azali mwana oyo azali komonisa baboti na ye passe. Oui, biso atake baboti to loba nini. Nzambe merci kaka. Limbisa mwana oyo po azosalaka maye oyo ayebite. Ou bien pe to loba na kayete, ah mama so mwana loba sali mabeko nyonga kate kozalaka na souci te. Pamba te ozo luba kselae malediksyon. Non. Mwana wana tangwa sali mabe, memi si yo o nyongi na yote, memi si yo o lobi na yote, aza deja pini, e pa ya Nzambe. Pamba te, biso te mto sala mibeko, o mibeko oyo, e salami na ye moko Nzambe. Alobeli biso, nga aloba mwana verse o Nzambe, alobeli biso ne baboti. Do alobeli biso baboti ete, ba na bate osa biso. Do soki mwana otosite o gozwa pinisyon. Et le copé saka mobeko valeur ezali punition. Donc mobeko sans punition eza na mona valeur te. Et la ki sitango yo ezali ko finga ka mama na otango nyonso. Ba mama ya quartier, ba mama ya église, tope ba tata ya église, ozana respecte na mikolo nyonso. Même mondele. Pour que tout mona mondele ko to répondre na facilité na nzela, o gangeli epe, to mona mona ko baza batute. Même mundele mutu nyoso azali mokolo na yo azali mama na yo tata na yo yeba kotosa ye pamba te tango wana moboti na lobite Nzambe a punir yo deja siko il faut zala na chance wana ya koyeba okende kosenga bolimbisi epai ya papa na yo tupe mama na yo kosala kama be
ngaina yo ngape na salaka mwana mukie tokoli pe na bizaleli o mama soka tela bio mwana openda bizalela boya suli ngo wapi metango tokoli mikolo osali koyoka liloba ya nzambe osongi pa mama na olobi ah mama na ona mndao sana bo mwana zalabo mwana teme limbisa na tango wana o reconnaître ma bena yo pe nzambe alimbisi yo mbala moko osengi bo limbisi pa ya baboti na yo na mabeni yonso calculer ce que yo banda mabena age ya 5 ans au mati déjà 5 ans de rôle bato content au parti à 12 ans tilikolo ozalaka na bisaleli ya mabé zonga epa ya mama na okolexa yango te pa mate biso baboti oko sala mabé sikoyo na motema ya bo mama na limbisi na lekisi mais yo oyebi ete mabé onga na mende ko sala comportement nga ya mabé zonga epa ya moboti na yo senga e bolimbisi loba mama banana banda ko sala mabé papa banana banda ko sala mabé na age nos na monete na décevoir bino na sengi bolimbisi ne wana okende pa ya nzambe osengi bolimbisi ne nzambe alimbisi yo mingi akokoloba etenga na zana 50 ans 45 ans nazalaka pe impoli na monisa ka mama na ngai passe mais nazo vivre na komi na age oyo okoki ko vivre na yo mais soki otali malamu ozalika lokola nyoka bisaleli wana ya mabe obanango banabo mwana okoli nango na ya kimukolo okomi lokola nyoka moto nyo soka monio alimu akimi mutsoka monio ka akimi po ebike eh mama soko approche kaka oza na problème mabe o sala baboti na obana bo mwana toye ba kusengela yango bolimbisi nzambe mutu akopesa ka mutu punition mais moboti akopesa ka na ye mutu punition te mibeko epesa mi na baboti te mais epesa mi na nzambe na biso na yango na ngai leo mondimi toye bakotosa di commandement nyonso oyo bapesi biso na kati ya Bible pe toye bakotosa ba principe oyo ya biso ya lingomba bazali kotangela biso butu moyi toleki na mokanda na biso ya misato nde totanga ki na Matthieu 3 tozoye kaka verset moko kuna na 13 mokanda oyo ya Matthieu ekomami na Matthieu ye moko Matthieu azalaki na libote ya Levi azalaki mwana ya papa Alpha ye azalaki mokongoli mpako abandaye kokongola mpako ba impo avant na nkolo Yesu abenga ye akoma disciple na ye akoma ki moko kati na ba disciple ya nkolo Yesu ye tango ayoki liloba amoni maye nkolo Yesu azali kosala atali etalobi ete mutu oyo azali mutu mosusu ne Matthieu akanisa ki bandeko na ye ba juif nde akomelaki bango mokanda oyo mpona kotalisa bango ete na mokanda oyo ya Matthieu ete nkolo Yesu azali vraiment mwana na nzambe nkolo Yesu oyo tokozelaka mwana nzambe oyo tokozelaka ye nde mesia oyo tozali na ye sikoyo lelo ngai na yo mpe bakomeli biso mokanda oyo tozali bae oyo nzambe alingi mingi nde aponi biso na libota na ye na kati na mokanda oyo balobeli biso batem ya nkolo Yesu Kolo Yesu ye atango auti na mboka ya Galilée nde akeyi epai ya Jean Baptiste mpona abatize ye. Jean Baptiste ye alobi na ye ete, oh, ngai nde ifale yo nde obatize nga, pourquoi yo ozali koaproche nga na batize yo? Nde Kolo Yesu alobaki na ye, tika esala maboye ndenge mokanda ya Nzambe elingi. Tomoni ete tango babatize Kolo Yesu, nde tomoni mongongo ya monene nde balobi na biso. Elilingi ewuti likolo ezalaki na forme ya kor nde ekotaki na kati ya nzoto ya nkolo Yesu na ntango wana mongongo ya monene pe nguya elataki nkolo Yesu mongongo elobi ete oyo azali mwana na ngai ya bolingo lelo ngai na yo tokutami na esika oyo biso baye tokula kala na bandeko na biso bazali kokula na moko na lelo ntango tokokulaka ezalaka kontrat oyo akosine liboso ya nzambe na biso elaka tokotiaka na nzambe na biso tomoni ete bana na biso tope biso tolandaki malongi lolenge oyo lingomba ekosengaka na biso na kati na malongi bakoteyaka biso sir papa Simon Kimbangu pe sir Kolo Yesu balongolaka eloko te nde tokolekaka na baexamen nde wana tokoyaka kosine kontrat na biso na kati ya kontrat wana nde na suka tokozwaka karte oyo babengi ya mondimi na kati ya karte wana nde tokofutelaka yango chaque année mbala moko na ne kontrat oyo biso tokosinaka na tata nzambe ezali ete toye mpona tosalela ye ngai nandimi lelo nakoma kimbangiste mpona salela yo elaka oyo topesi na nzambe na biso
Kolo Yesu soki totali malamu malamu akokaki na ye vraiment kokula te. Po azalaki na nzambe. Mais na tina nini alakisi biso exemple ete nzoto oyo tolati ezalaka nzoto ya masumu. Na likolo tango nzambe akosalaka biso tokozalaka bangelo. Nde tango tokokotaka na mabumu ya ba mama na biso, nde tango wana tozalaka na lisumu oyo bakoko na biso basalaka. Lisumu wana tokobota makana yango. Eko mwona naka natango tozali kovanda na mokili. Kolo Yesu lokola kota ki kati na mama Maria. Esengela ki ale kananzele ya batem pona apeto lama. Tomoni natango wana ete. Kolo Yesu tango bapesi ye batem. Tomoni esprit ekoti kati na ye. Yanzambe esongi kati na ye. Donc kor wana azaka na kor wana. Me ye moko esprit na ye etikala ki na likolo. Nde ekita ki kati na ye. Ne est déclaré paix. Nzambe tata a déclaré être au moins na ngai. Natango wana kolo Yesu nde a joaki nguya ya ko continuer pe ko banda osala musala na ye. Ngai na yo tokozwa ka pe nguya natango wana. Natango wana kolo Yesu a joaki nguya et la kisi diable a ke musika na ye akimi. Donc ngai na yo pe tango tokofuka makato bande ko na biso tango ba kofuka ma apo na ko sala bango cérémonie. Tango seremoni wana yeko leka kama poko yeko tia mali kolope ko silisa. Na tango wana bakomi banjelu, bazongi banjelu, nenge bazalaka na likolo. Na tango wana nde, diable ako kima ka vrema mosika. Maloba ya papa dangenda ezalaka ete, na moma wana soki okufi na segondu wana oke likolo. Pamba te okoma ki deja anjelu. Anjelu azali moto oyo, azalaka na lisumu te. Lelo bande kona biso bako signe contrat ngai na yo to signa ba contrat banda ba misusu asali 50 ans na lingomba o banda signa contrat ba misusu asali 5 ans 2 ans 3 ans a signa contrat na ye pona ko salela tata nzambe to utaki likolo to kitaki na se to yaki na eloko moko kaka ya ko salela tata nzambe atie biso kati na elanga na ye pona to kumisa pe to sanjo la ye o salela ka contrat na yo kino lelo tata na mama oyo kula kala soki osalela ka contrat na yo te c'est le moment ya ko renouveler le sous contrat na yo na nzambe tozali na mokili ya masumu to kosala ka mabeta ngonyoso mais nzambe alobi ete oyo azali juste pe fidèle oyo a reconnaître mabe na ye azongi e pa ya nzambe ya azali juste pe fidèle pona kulimbisa ye to renouveler ba contrat na biso to sala na nzambe na biso to renouveler ba contrat auto sala na nzambe na biso po ete nzambe na biso asepela. Tozali ba ambassadeur ngai na yo. Nzambe aponi biso toya na esika oyo po tozali ba ambassadeur. Na lobaka yango tango nyonso kobotama na baboti oyo bayebi nzambe ezali grâce. Kobotama na baboti oyo bayebi nzambe ezali grâce. Pamba te eza na bana mususu atambola ko sape 30 ans 20 ans a osa la vie na ye a yebe ata likanisi ya okendo ko zo batemi te pamba te baboti na ye balakisi yango te tango wana ozali ko tambola kaka na masumu na yo oyo ozali na yango siko soki o signer contrat yeba ko changer comportement nenge babale ko mona yo mwana oyo ozalaki na 2020 na ba janvier février lelo na octobre tika okamu sabato kamu sabato na bizaleli na yo salela tata nzambe na nzoto na yo pe molimo na yo mopimba wana nze nzambe akopambola yo okomona ete tango ozali kosalela nzambe bato baomanda ko anvie yo oza na yo na eloko te mais soki mutu amoni yo aza ko anvie yo mais mutu wana aza ko anvie yo mona pe aza na 2000 euros na poche mais yo zanoka na 100 euros na poche. Mais mutwana za ko envier, azomona c'est comme si ozana mwebele, pamba te ozana ki bonzambe, sagesse kati na yo. Ngai na yo to banga tata nzambe, to renouveler ba contrat na biso o to salaka na tata nzambe. Et la ka o to pesa ki na tata nzambe, to monisa yango na misala. To monisa yango ya misala, ezali te ke yo okuli lelo, o vandi kaka chaque dimanche o yaka ko vandi na kiti te. La kisa yango na misala ba groupe eze belé. La kisa yango na misala yemba na chorale sala misala ya lingomba wana ozali ko renouveler contrat na yo pe nzambe akosepela na yo.
Toyeba ete oyo tosalaka na mokili oyo ezali na mokolo moko oyo ezali kozela ngai na yo nde tokosambisama. Tozali ba ambassadeur ya papa Simon Kimbangu Kyangani. Pona kosilisa nde na sengi nzembo epai ya mama na biso kuna na dirigeant apesa biso nzembo oyo ezali kolobela biso ete tozali ba ambassadeur. Vous êtes les ambassadeurs, les serviteurs, les soldats bien armés du Seigneur. Répandez sa parole dans le monde entier, par la voix de son Père qui est le roi des rois. Vous êtes les ambassadeurs, les serviteurs, les soldats bien armés du Seigneur. Répandez sa parole dans le monde entier, par la voix de son Père qui est le roi des rois. Il a conquéri Satan. Ses commandements dans la misère tout comme dans les bonnes, il vous aidera. Mettez en application ses commandements dans la misère tout comme dans les bonnes, il vous aidera. Assis sur le trône de la royauté à côté de son Père qui est le roi, entouré par les anges qui les glorifient. Il nous attend à bras ouverts. Sur le trône de la royauté à côté de son Père qui est le roi, entouré par les anges qui les glorifient. Il vous attend à bras ouverts. Toye kula kotanga ka liloba ya Nzambe pe to liesaka milimo na biso na o ezali ya malamu kati na biso. To renouvele ba kontra na biso pe to travaye positivement pona ba kontra na biso pona mokona suka Nzambe abate na biso pe apesa biso elonga oyo tozali kozela na kombo ya tata ya mwana pe tata mulio mosanto. Amen. To telema to bonde. Tout Samuel, notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre Père de ces jours. Pardonne nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Mais ne nous induis pas la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient les règnes, la puissance, la gloire, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen.
To sing in Zembo, Epai, Yamama, Mopis in Zembo, Nakumba, Tata, Yamana, Pitata, Mulumo Santo, Amen. Masumu na lalaki na butu un deux trois na butu ya masumu na lalaki tango mo Na Yesu, Jesus.
Na kombo tata mwana pe molimo santo. Tobonela. On kombo na bino basatu balongo, nzambe tata nzambe mwana nkolo Yesu, pe nzambe molimo santo papa Simon Kimbangu kiangali. Ya solo ya yamboto sengi bolimbi si ya mabe na biso. Mpamba teto kosala ka mingi ya mabe uye kokana na bokonjina likolote. Uta na kotala na biso na kosimba na kokanisa na koloba. Nyon se ke longo banaka te kozala ka ya bokokanite na bino basatu ban longo. Ya monzambe na biso liboso ya kobenga bino totiaka bilongi na biso na se na ntina na masumu na biso ele kimbeka peto senga ka bolimbi si mpo ete. Oyo toko senga toko loba, eza la bouquet de fleurs epayi na bino nzambe na biso, na tina olimbi sa biso na masumu na biso. Lelo ya solo ezali mokolo monene, mokolo esantu, mokolo nzambo sila ya kopema. Ezali mokolo biso bana no toko matara ngoma no ya boule bisika niso ito ali, tona fetrak na biso to sinana yon nzambe na biso. Ya wana lelo to bengi sa magi biso nyo soto ye awa, na tina ka ya oyoga liloba na yote, me na tina ya oyamba pe bana na yo, oyo baliko salela tata nzambe na nzela na yo papa Simon Kimbangu kiangani. Yango biso bana na yo tobongamaki, tomitiki na maboko mayo mpote yo moko zala kati na biso, sala kati na biso. Biso to zalobele ba simple instrument oyo ko itilize. Tika ete kimia pengwa na yo e inge la kati na biso ko bandalelo kino suka molongo onkomba tata ya mwana mpe ya molimo santo. Amen. Amen. Na kombo tata ya mwana mpe ya molimo santo. Ya solo toyebi ntina ya mokolo malelo. Mpona nini tobengi samaki pe to yaki kaka ndengi tutolo baete. Mpona koyoka liloba na yeka kateme na ntina osi ya koyamba bandeko na biso. Tobana na biso na basakrema otu alaka nango. Ezalaka basentelama, bansekoki, pe banlandi. Sentelama tamusumu taebi kikongote motoyo apengwa kiazamwa mkeli banda lingomba azalagi netumbu nsekoki ezali moto oya uti lingomba msusu ne aye na kati na lingomba oyo ya nkolo ya tatanza menkolo Yesu mpe molimo santo papa Simon Kimbangu kiangali mpe balandi ezali batu oyo baba ndimi ya sika nanu baya nanu bandimelite ezali mbala na bango ya yambo bakoa kozwa baptême yangwana nde tobengamaki na mokolo malelo pe sacrement to kosala nde yangwana oyo tolobi bo les 10 commandements. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant: je suis l'Éternel ton Dieu qui te fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face et tu ne te feras point d'image taillée ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut. S'abstenir de toute activité lucrative le dimanche. Mon colonna yenga, ezali mon colo ya tatanzambe. Ezali mon colo te ke tokei ko sangana place mo pona makamo to alinango, to ba renyo mo ko tolika mususu. Wane ezali mon colo ya tatanzambe. S'abstenir de recours à la violence dans les règlements des litiges. Soki mo to azali na nyongo na yo, to ba nini biso to kokenda kane lulute ya kobunda to ya makambo mabe. Wana tokozalaka na yango te toali batu ya limemia tosalelaka makambo nyonso na limemia wana ezalaki na ntina na mibeko ndenge tutoloba sikoyo tokei na ntina na kobenga bandeko na biso mpona programe ya koyambama na mokolo malelo tokobanda na basentelama na basentelama tokobenga papa na biso na paroisse ya Düsseldorf tokobenga papa Jean Didier Toya Kalunga. Tobondela. On kombo tata ya mwana mpe ya molimo santo. Nzambe na biso papa Simon Kimbangu kiangani. Lelo ezali mokolo no monene. Ya solo nini tokoloba. Seremoni nyonso oye kosalama na mokolo lelo papa yo yebi yango ndenge tobandi yango na ntango oyo tosengi na yo ozala na biso ebandeli kino suka kimia tosengi na biso basali na yo bawumbu tobana na yo pe kimia tosengi na bana na yo oyo nyonso bakoleka na etape ya lelo
kimiango ali pamono to sengiza na biso na komba tata mwana pe mo santo. Amen. Tozwi mukanda na biso na Biblia to kozwa ona Luc chapitre 15 verset 21 tina 24. Ce qui tozwi etangi les aliboy. Le fils lui dit: Père, j'ai péché contre les ciels et envers toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Mais le père dit à ses serviteurs: Apportez vite la plus belle robe et mettez-lui une bague au doigt et des sandales pour ses pieds. Amenez le veau gras et tuez-le. Mangeons et réjouissons-nous, car mon fils que voici était mort et il est revenu à la vie. Il était perdu et il est retrouvé. Et ils commencèrent à se réjouir. Batatana ba mama, ya solo papa na biso ozali mo payete na kati na ndabu. Ozali mwana na ndabu. Oyebi mipeko nyoso ya lingomba. Lelo yo ndengi ososoli pe ozongi na isika na yo papa tu aline sengo. Ndengi totangi na mukanda mbule ya lelo ete mwana oya kendeki amimona kike ya koki azwi mosolo na ya senge pa ya papa po apesa ye e parti na ye mpe ya kendeki musika e pa ya kendeki asakani na nyoso mpe tanga mimoni kasi ya komi na suka akome ko sala meme sala ya mabe kasi aye komitala alobite e bongi na songe pa ya baboti na ngapamba te papa na ngatonda na nyoso nde azonga ki aye pa ya baboti na ye ko senga bolimbi siete na nyoso ya mabe ya salaki akuwaili suko benga mamwana te kasi tata sepelaki alobi ete ne mwana nanga salaki ya kukufa lelo yo asili kopika to azongi na maboko na biso to sepela biso nyoso pamba te akufa kime apiki ya mwana luchu loba ete papa ya solo yebi mipeko nyoso ya lingomba ozali mopa ya te tozane sengo mingi ndenge lelo ozongi na katina lingomba nisika na yo tosengi na bapapa pasteur batelema. Yangwana toko yamba ndeko na biso na kombo misatu ya bule. Na kombo ya tata, tumeta kapenda mabomo pona mo yamba ndeko na biso. Tuwa laka na ono isengu, tuwa laka telo baba bebe. Na kombo ya tata, ya mwana, pe ya molimo sana. Na tangu oyo tokomi na basekoki ndenge tolobaki bato bauti le ngomba mususu baye na kati na lingomba na biso to na lingomba ya papa Simon Kimbango kiangali na ntina ba paroisse to robenga na paroisse ya Stuttgart na paroisse ya Stuttgart to bengi papa Leon Mateta Kingani na komba papa Simon Kimbango. Tobondela. On combat tata ya mwana pe ya molimo santo. Nzambe ya mawa ya bolingo pe ya bato banso. Papa Simon Kimbango kiangali. Molimo mosanto.
nini tokoloba ya solo mwana na yo atondi na bososoli ete esika nzela na zalaki kokende zalaki ya ngai te to nzela ya tata na ngai te kasi ebongi nakende na nzela ya tata na ngai mpote nasalela ye yango asili kokoma na kati na esika to na etonga na yo to na lingomba na yo papa totondi na esengo elike ezali ndenge biso tosepeli nzambe mpo sepeli tika ete ozala na biso ozala mpe na ye na nyonso koleka awa na komba tata mwana mpe molimo santo amen, amen. Na mokanda na nzambe to na biblia tokozwa ngo sikoyo na acte des apôtres 19, chapitre 19, verset 2, tina 6. Et le biboye, Paul leur dit, avez-vous reçu l'Esprit Saint quand vous avez cru? Ils lui répondirent, nous n'avons même pas entendu dire qu'il y a un Esprit Saint. Il dit, quel baptême avez-vous donc reçu? Ils répondirent, le baptême de Jean. Alors Paul dit, Jean a baptisé du baptême de repentance. Il disait au peuple de croire à celui qui venait après lui, c'est-à-dire en Jésus. Sur ces paroles, ils furent baptisés au nom de notre Seigneur Jésus. Paul leur imposa les mains et le Saint-Esprit vint sur eux et ils se mirent à parler en langue et à prophétiser. Na komba tata ya mwana pe molimo santo. Ya solo ndeko na biso autaki na lingomba mususu na ba protestant mais le loi lobiyete akosalela na nzela ya tata na ye nzela ya papa Simon Kimbangu kianga ni molimo santo nde tuna maka ndenge po la lobiyete epai bo utaki bozwa ki baptême ya ndenge nini bango ba lobiyete tozwa ki baptême ya repentance pona kobongwana. Ne Paul a yebisa ki bon apôtre Paul a lobi ete ke bon ndima oye oya sima ke a baptize bino lo lenge oye sengeli esebengele meli ya ngwana batata na ba mama nzambe ana ndenge na ya kobongisaka kati na bana na ye nde lelo yo nde kona biso azongi aye na kati na lingomba ya papa Simon Kimbangu papa pasteur Potelma. Toko ya bande kona biso na komo misatu ya bule. Na kombo ya tata, ya mwana, pe ya molimo santo. Solo tokomi na etape na biso ya suka oyo tokoyamba bandeko na biso babengami ete balani donc ba nouveau adhérent ba chrétien ya sika oyo bandimeli kosalela tata nzambe nkolo Yesu
nanzela ya papa Simo Kimbangu molimo mosanto. Na yango pona paroisse ya Düsseldorf tobanda to bengi liboso mama Elfie Tinu Munabeno. Tobengi lisusu, mama Blamedi, Miansangi, Nkenge. Tobengi lisusu mama Leslie Azolwa Miantsangi. Tobengi lisusu mama Henriette Dialungana. Tobengi papa Dominique Dialungana. Tobengi papa Adams Dialungana. Wana izalaki na tina na paroisse ya Düsseldorf. Sikoyo tokei na paroisse ya Stuttgart. Na paroisse ya Stuttgart tobengi mama Grasa Bantomesa. On combo la bino basa tu ban longo nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo santo papa Simo Kimbangu Kyangani nzambe ya mawa ya bolingo pe ya bato banso ezali yo papa Simo Kimbangu Kyangani nzambe ya kimia ya solo ni to koloba ntango to yaka na mokili oso yeba kibiso dinja nzela nyoso to kotambola katango to kobota maka kasi ezali na mokolo yo bengaka moko na moko pote tokoka kozala na nzela na yo kasi tokobandaka toujours na kobenga maite balandi pote tozwa libatisi na yo oyo ebenga miete libatisi ya molimo mosantu nde yango bana na yo baponi nzela na yo bayeko mitika mpo ete basalela yo na bomoi na bango yango babandi liboso na libatisi oyo oyo yo moko nzambe to oyo apotre Paul alobaka yango na nzambe na biso totiki ba jeune bana na yo na maboko ma yo ntango yo beti ngonga na bana na yo nde tokozalaka na esengo biso nyonso na baboti surtout lolenge baute kote ya biso na mokolo malelo yango na nzambe na biso biso tozali obele ba simple instrument kasi yo nde nzambe bongisela kati na bana na yo ke ndenge bayeko mitika basale na nzela na yo to balanda nzela na yo batela bango kino suka mpo ete oyo ya mpasi ya moini satana ezwa bango te
kasi ya yoyo nzambe nde ezala kati na bango peta musa bango kino suka na komba tata ya mwana pe ya Molimo Santo. Amen. Tukozwa mukanda na biso Biblia na biso na Acte des Apôtres chapitre 2 verset 38. Soki tozwi toloba po. Jésus dit à ses disciples et à nous aujourd'hui qu'il est le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par lui. Car comme en Adam, toute l'humanité a péché, en lui elle retrouve la vie éternelle. Que l'on ait souvenance de ce que disait Jean-Baptiste sur le baptême du Saint-Esprit. Moi je vous baptise d'eau pour vous amener à la repentance. Mais celui qui vient après moi est plus puissant que moi. Et je ne suis pas digne de porter ses souliers. Lui, il vous baptisera du Saint-Esprit et du feu. L'Église de Jésus-Christ vous soumet au baptême conformément à un commandement qu'elle a reçu du Messie, à l'effet de toutes les nations des disciples, en les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Quiconque croit en Christ est baptisé et met en pratique ses commandements à les salir. Celui qui ne croit point en lui se prive du salut. Répentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ par le pardon de ses péchés et vous recevrez les dons du Saint-Esprit. Lève-toi donc et sois baptisé pour la rémission de tes péchés par Christ et glorifie son nom. Wana tuzungu na Acte des Apôtres, chapitre 2, verset 38. Papa, pasteur, totem. Tobondela. Éternel, mon âme est remplie de crainte et d'angoisse au moment où tu m'utilises pour baptiser mes semblables. Car, bien que je sois ton serviteur, je suis moi aussi pécheur. Et je me sens indigne de procéder au Saint-Sacrement du baptême. Je me soumets toutefois à ton ordre qui exige que l'on fasse de toutes les nations tes disciples. Je te prie, Seigneur, de faire descendre ton Saint-Esprit sur mes amis qui reçoivent le baptême afin que leurs péchés soient pardonnés. Fortifie-les, qu'ils soient à même de vaincre l'ennemi et qu'ils parviennent à mettre en pratique tes commandements à tous instants et qu'ils ne succombent point aux sollicitations de Satan. Marque-les de ton saint sceau afin que Satan soit effrayé de les tenter. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Amis, pour les salis de ton âme en Jésus-Christ, je te reçois dans son assemblée au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Prions. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, Seigneur Jésus, en obéissance à ton commandement, ton Église vient de procéder au baptême de ceux qui ont accepté aujourd'hui de se joindre à nous et de porter chacun sa croix vers toi, afin que tu te souviennes d'eux et de nous dans ton céleste royaume de justice et de gloire. Protège-les de tout péché et affermis-les constamment dans leur foi en toi. Sois leur guide et leur protecteur de tous les instants et manifeste ainsi qu'en nous ton éternel amour. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit.
Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu notre Père et la communion du Saint-Esprit soient avec nous tous, aujourd'hui et à jamais, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Basa tuban longo nzambe tata nzambe mwana nzambe mulimo santo papa Simon Kimbangu Kanada.